Ukasila muki mwana kyame tera mese salukya ngunza nzambi silwa nzambi ukasila muki mwana kyame tera mese salukya ngunza nzambi tusalile salukya nzambi mukeleka mukeleka tusalile salukya nzambi mukeleka entaya vibaba kitwa vuluzwa tusalile salukya nzambi mukeleka tusalile salukya nzambi mukeleka entaya vibaba kitwa vuluzwa yabe mutambya moyo kemu watwa zako matukoto vangwa janza yari vuvu yabe mutambya moyo kemu watwa zako matukoto vangwa janza yari tusalile salukya nzambi mukeleka tusalile salukya nzambi mukeleka entaya vibamba ngitwa vuluzwa tusalile salukya nzambi mukeleka tusalile salukya nzambi mukeleka entaya vibamba ngitwa vuluzwa. Papa tosali oyo esepelisaki yo te toyoki tomoni tokanisi papa toniati tosimbi oyo okosepelaka na yango te. Papa Simon Kimbangu lelo eza mokolo monene oyo yobaki ete shaki eyenga bobataka na ngomba na ngai na ntina ya kosala misala na nga mpe toye Papa Simon Kimbangu ya motosengi bolimbisi tosalaki na semaine mobimba esepelisaki yo te limbisa mpe tola biso pamba te yo lobi ete boya ngomba na yo papa kumwalongo limbisa masumu na biso ya solo papa ya mingi tobandaki na bango semaine bakomi na suka ya semaine te. Papa Simon Kimbangu mingi bazongisi milimo epai na yo elakisi te biso totikali toleki bango te eza na bolingo na yo nzambe nde omonisi biso lisusu mokolo ya lelo okomisi biso lisusu na mokolo ya lelo ya yenga. Papa Molimo Santu yango toye koremercie bolamu na yo otika biso te bana na yo papa toza na biso na nzambe mosusu te tokobelela kobele yo nkombo tata mwana pe Papa Molimo Santu tosenga maso amen. 19 verset 1 à 3. Esengona ba oyo bakotambola alima ba oyo bakotambola kakati na mobeko ya yawe esengona ba oyo bakobila kalitatoli na ye bango bakolukaka ye na motema mobima ba oyo bakosalaka mabe te bakotambolaka nde na nzela ya yawe. Tolikina kwa mibeko zomi otolobi ete Exode 21 à 17. Nzambe alobaki maloba oyo nyonso ete ngai nazali yawe nzambe na yo oyo abimisaki yo na mokilo na Egypte na ndako na bowumbu. Okozala na banzambe mosusu liboso na ngai te okosala ekeko mpo na yo te soko elilingi eloko na lola na likolo te na mokili na se te to na mai na se na mokili te okokumamela yango te to okosalela yango te po ete ngai yawe nazali nzambe na yo nazali nzambe na zuwa nakobatelaka mpe nakokitisaka mabe na batata likolo na bana kino libota na misato mpe na minei na ba oyo bakoyinaka ngai nde nakomonisaka boboto na batokoto na poto na ba oyo bakolingaka ngai mpe bakotosaka mibeko na ngai. Okotanga kombo ya yawe nzambe na yo pamba te po ete yawe akolongisa te oyo atangi kombo na ye pamba. Kanisa mokolo na sabata obulisa yango okosala mosala mikolo motoba pe okosilisa mosala na yo nyonso nde mokolo ya sambo ezali sabata epai ya yawe nzambe na yo
Na mokolo yango okosala mosala soko mokete. Yo pe mwana mobali na yo te, pe mwana mwasi na yo te, pe moumbu mobali na yo te, pe moumbu mwasi na yo te, pe bibole na yo te, pe mopaya na mopango na yo te. Po ete na mikolo motoba yawe azalisaki likolo pe mokili, pe mai monene, pe biloko iso kati na yango, pe apemaki na mokolo mosango. Yango wana yawe apambolaki sabata pe abolisaki yango. Kumisa tata na yo pe mama na yo po ete mikolo na yo mijala mingi na mokili oyo yawe nzambe na yo apesi yo. Okoboma te, okosala ekobo te, okoyiba te, okoloba matateli ya lokuta na ntina na mojaleli na yo te, okolula ndako na mojaleli na yo te, okolula mwasi na mojaleli na yo te, soko moumbu mobali na yo te, soko moumbu mwasi na yo te, soko ngombe mobali na yo te, soko punda na yo te, soko eloko nini ejali na mojaleli na yo te. Tosengi deuxième partie ya nzambe. Bapasi toyebi ete na mokili oyo tozali kimia ezali te, surtout na mboka na biso sasa kimia ezali te. Yango tosengi bamama mibale baleka liboso, tobengi mama Gloria, mama Gisèle na papa Olivier oyo bapasi mokimama. Bolinga bino basatu ya bule tata mwana pe tata molimo mosantu. Papa simoki mba okianga ni nzambe na biso. Papa simoki mba okianga ni tosengi bolimbisi pamba te tozali bato mabe na se ya tango. Papa yambo ete toko bana osinga papa ezaka tosenga bolimbisi. Pamba te olobete bondela muto masumu ya koma kate pa na ngai. Yango afaki to bana papa tosenga bolimbisi. Tomikitil boso na papa to buki mabolongo pona kola soke to sa bloko bizangi tina na miso na papa limbisa biso papa malgré tout ala wabunga na biso malgré tout balolenge tozali malgré tout nyonso ko ya biso tata molimo santu nzaba mo limbisa biso bana na to saka bato na sa ya tango papa to remercie ko to bolingo na sa munene passe mimbango ya ko batela biso na yenga wa eleki kino mokolo malelo nzaba zo lo kumpe masan joli papa ko batemi to saki na bonga tango ko ba komite asibiso bana na to komi nzambe na kumisa mana yo. Nyoso sali na mabota na biso na ba famille na biso bisika to vandi nyoso to sali papa na semaine mbimba nzambe to kumisio papa simoki bankia ngani to senga nini poto lo bandini oza ko iba papa na ngonga o biso bana to buki mabolongo epa na yo to so belela yo pamba to yo tombola kombo na yo mingi papa simoki mbango bazate misusu papa azongi similimo epa na yo misusu bakena bakasho misusu bazana bo hôpital papa simoki mbango ko bazongi similimo epa na yo papa limbisa bango kotala nyoso te bato sala na se papa pamba te basaka bato nkolo ki o motela biso ezaka ki o moto bato saka bato limbisa biso bana na yo nzambe na ngai ba o papa basala bakasho kanisela bango kende ko bulela bango pe ba o basala bo hôpital bazolela passe pour poser yango batelema ba ko kumisa kombo na nzambe na ngai kasi bazoko kate mususu na nzito na kasa ko salela yo te petango asali papa so bele na kombo na yo parce que va kanisela ye azaka ka moto bana wapi papa o basala banzela na bazamba bisika ba voyage ndenge na ne passe mbango kende ko kanisela bango papa nyoso milimo wana nyoso to esaka ya yo papa simoki banki ngani papa biso ba papa to kutemi awa kata mboka Brésil papa zolo kumpi massage joli poto saka kanzambe papa ko tika biso te tala mika kata na o ezingi biso tala ba passe o ezingi mabota na biso tala ba passe o ezingi biso na ba famille papa to lo banini nyoso sana maboko no nzambe na biso papa biso kimelo mususu ezate nyoso saka maboko no tata molimo mosantu pebete wa bonse ya satana papa tangu nyonso mais okufa soni pa matio zanzambe papa kanisela bana na yo kanisela bisika bana parce que botema na bawenze kanisela bisika bana basonu ka misala kanisela nyonso ayo tata molimo santu papa to saka bana na yo papa kate tonga na biso na São Paulo nzambe na ngai papa tala ne bakite tikali papa yo kamawa kanisela biso bana na yo kende ko simba bana no bisika bakuta bi papa pesa mitema ya moto pe bana no batele mate bazala posa bana ta makolo nzambe kende ko pesa bongo kimia papa simo yimbo kyangani nyonso zale kakati tonga oyo papa soki ya masengela mabe soki eza ya kozanga soki eza ya nini papa simoki mbango yo moto yebi yango biso sala so aveugle papa to yeba ndenge ni nzambe kasi mo lo baki kola na aveuglement so te fonga la miso papa to kolanda yote yango to kama miso to so landa famba te ma be pele to ndani kati na mokili oyo nzambe kanisela biso
papa yo kata kolela na biso zambe kanisa na biso papa nesika oyo tala bakiti ndenge tika le polele izo pesa biso pasi tala nyonso papa yo moko yebi place ni makombe kama mele papa kotika biso te ko les ate biso to lobete biso bato toye awa toza peto kolega ba oba yeto bazala banda ko zambe limisa biso bana na yo kanisa la ba no bazali bisika nena ndenge papa sunga bango poete mukolo mayengela ko yalo ko nesika oyo pe ba no bazala posa ba ko na bisiko bazala banzela bazala participer la papa kanisa la bango comme ça banzela mi pousser papa faciliter le transport ba comme ato sanga na totomba na kombo na yo nyonso papa ko pesa kombo na lokumu reste journée on zambe na to tikina maboko na papa sunga ba toza bato to tele msima wakati na biso papa liboso kuna mama telemi ya mi ko kwate papa classe wana ko azo ko papa Bible sipi atangela mo classe te nzambe na ngasunga ye maya kolwa kubebetsa mndi moko te libaku zamba zo kote za monene papa yo lobela munoko na ye temela makolo na ye nyoso mo satani za la musika na biso e bande na chaque programme papa nyoso totiki na maboko na yo suka pe papa totiki na maboko na yo tika kimi na weza rakati na biso tika maono za likolo na biso bana na tango oyo kino tanga zangi suka na kombo na nzambe tata pe mwana pe tamu mo santo ko sengi na hamasa Mfuluzi kwange twizidi kuza Mfuluzi dowiza watu fuluza mambo mengi mongeuzemo nyusiko enzapanga kwandaena Unazola pase yimwana tata mwanda velela tata nzambi seli afumito Yesu Kristo tata mwana papa Simon Kimbangu Kyangani papa Simon Kimbangu Kyangani mwanda velela nzambi mama mwilu kya wangange kimpovela kabeti patana kifene lombela nkumu zabeni batatu bandongo beno luzinzabi pasi muna kusolo la beno tukubene lupe mpasi kwa la matamu zazo mono inani papa mono inkento ya mbisu mukama ntamu za onso papa mlembukila kamono kakako mlembukila nsa ya mpima walunu mkati papa Simon Kimbangu Kyangani kiampila matondo tupene kutula kwa ngenza kadingemele kutuke watu kafukuja mpimba tetu mkutula kantamu papa tukutu defunda ya matondo beto mpeke tulele ko ke tuvuende ko tutombo kale mumongo wa kwando mpasi musika nza mkumbu wako bika mkumbu wako ya zitu bika mkumbu wako ya zangu lwa munza ya mpimba papa Simon Kimbangu Kyangani ngei sana papa mpasi za beto ngekibeni kuvila keniko pasi za mpila muna pila botu tadidi muna hospitali papa mayela kutuke mayela zinkaba zetu ko yatunagela papa kutuka tudila mayela banzi la bana bakubeti sala kyange kuna katika nkamba Yerusalemu kadinge utuvele lupe mpasi vota tunga Yerusalemu papa beto tunayesatu vo Yerusalemu ya tunga papa kansi mbagilu ya beto ina ya mpasi papa beto bana bakubava katika Brazil ngekibeni kuvila keneko mungize to baba katika Brazil yakala momoko mako wao bana baku bavanga ndindu ya mote pasipo muvai kisa dibundu diaku papa wenzandi papa beto bana baku tukondolo mavimpi Simon Kimbangu Kyangani nge Nzambi nge zaidi mu 2019 nkimi vanga mapapa nkotele ya beto ikala momoko mako papa Simon Kimbangu Kyangani bika nkumba kuyazitu swabika watu zibudila zinzila za beto za monsu no papa beto teka mazandu beti sala bisalo papa ngekibeni kuvila keneko bika kumba kuyazitu swa bika luvuva mulangota munza ya mvimba telemesa bandela dia kumposiboza ya mvimba ya za ya bonge izali sola bafwana pasipo basala yengeye kadisata na muntu musi ampasi zola ngafasi kisavana vena bana baku papa dibundu dia kudeti fasa kesa papa satana kotele mdibundu pasipo kasala yebeto papa katula satana kadisata na kavanga muntu konke imvanyi papa Simon Kimbangu Kyangani
bika nkumba kuyazitu so bika luvuva mulakota munza ya mbimba papa batatu balongo papa mule dodo kolo utusali la pasivo kabaka luvuva munza ya mbimba yaza ya vunge nzambi mnazola kabeli batatu balongo te mantata mwana vela dulongo nombele Merci mingi mpamba te yo bateli biso poso mobima ti okomisi biso na mokolo ya lelo mokolo monene mokolo ya yenga batala tomati na ngomba na yo mpona koyeba pamboli na yo mpona koyoka matei na yo oyo obimiseli biso na mokolo ya lelo batala mwana na yo atelemi liboso mpona kopesa mayo oyo obimiseli biso tika ye toka kolata ye manso oyo ekobima na monoko na ye ezala oyo obimiseli biso papa ezala mateya oyo ekobimisa bizaleli na biso mpona mokolo suka tozela nomba na papa tala bolembo ekoti kati na bana na yo bamosusu bazali kati na biso te mpona ntina ya nzoto ezali malamu te mpona ntina ya bolembo ya ndenge na ndenge papa tika ete bakopesa mwana makasi mpe kolendisa mwana yo mpona mbalasinga tonga na ebele awa mpona lokumu ya nkombo na zala na biso ebandeli mpe suka ya programme politike mpona makombo ya tata mwana mosanto amen ndo kwanzambe yani watu vaninga unazola tuva neno mato ndo kwanzambe yani watu vaninga unazola yani watu vanina munazola na kumba tata pe ya mwana pe limo mosantu yonde papa simo kimbango kiangani papa ya yambo tosili kozongisa matondo mingi pamba to bateli biso seme mobimba to komisi biso na mwana papa omoni mama asili kotambusa na sani papa yo moni liboka mutu nyonso oyo atie katikati na esika oyo papa oyo atie te pambola epo mokolo ya suka mbala nsima mpe akoka kotia tika ete bana na yo kwa kopesa bango oyo bazangi mpo bakwa kozala na yango mbala suka to kwa kosala mosala na yo na komba tata pe ya mwana pe limo mosantu tosengelaka mwaso amen. Jean chapitre 7 verset non, 1 Jean chapitre 4 verset 7 à 8. Kaka na 1 Jean wana toleka na référence nango na chapitre 4 jusqu'à 16.
sangano moto moninga na ye po ete bolingo euti na Nzambe pe moto na moto oyo alingaka asili kobotama na Nzambe pe akoyebaka Nzambe nde ye oyo akolingaka te akobotamaka na Nzambe te. Ayebi pe Nzambe te po ete Nzambe ajali bolingo. Toleki na biso na mokanda na biso ya 16 kuna balobi boye kaka na 1 Jean toleki na 16. Biso pe tosili koyeba pe tondimi bolingo ya bojali na Nzambe kati na biso. Nzambe azali bolingo. Ye oyo akowumelaka kati na bolingo ajali kowumela kati na Nzambe. Pe Nzambe akowumelaka kati na ye. Tobondela. Na komba tata pe ya mwana pe Mungu Santo. Papa kisomakele likelo, papa janungana kiangani, papa jangenda kutima. Papa tala makola lelo, esili kopesa menagai mwana na yo. Papa na kosala kama o mingi oyo kosepelisa kaote kasata Nzambe lingisa. Tika ete musala oyo pesi biso papa to sala mona ndenge oyo yetu ngiyo kasi na ndenge lingi biso te. Papa tala ngai mwana na yo, lelo makola lelo esili kopesa menagai. Eloko na sengi papa Simoki Mbango telemela makolo na ngai olo bana monoko na ngai. Ngai na jalina ni papa Simoki Mbango. Na sengi na wakaka bino bamvola misa to kwa kozala na ngai bandane badepe na suka na komba tata pe ya mwana pe na sa kosengela kamaso. Amen. Ezali oyemba. Loyembo ya David. Pamba te tobenga ngo banzembo ya David pamba te David azalaki mutu ya liboso oyo ayembelaki Nzambe na banzembo pe akumisaki Nzambe na banzembo. Yango wana tolobaka ete mutu oyo ayembaka asambelaka na mbala mibale. Katikati na mokanda ya Pistom David kaka te mutu ayembaki. Ezalaki pe na bato mosusu pe bayembaki pe banzembo. Neti Azafa ayembaka Kola, Moïse, Etana, bango nyonso bayembaki. Kasi oyo ayembaki banzembo ebele ezali Moïse. Moïse ayembaki 73 nzembo. Kasi banzembo ezali 150 na mokanda ya Pistom. Pamba te babengaka ngo mokanda ya banzembo. Soko otali na wakati na mokanda ya loyembo ya David ezali bakokoma ete loyembo ya David epai na Etana. Loyembo ya David na ebuteli. Omwana bakotia bakokabola baparti pamba te ezali na bato mosusu bayembaki. 50 nzembo bato bayembaki yango bayebanaki bakombo te. Kasi balingaki te banzembo na bango ebunga. Babandaki koya kopesa yango epai ya David pamba te David akoma yango po etikala na mokanda na ye. Babandaki ntango bazalaki kozwa banzembo soki baye bazalaki na temple ya Zulbabel. Kuna esika bandaki kozwa banzembo wana bandaki koya kopesa. Na temple ya Zulbabel bazalaki kovanda kuna ntango bawutaki na bowumbu ya 70 ans oyo ya Babel ntango babimaki nde bayaki kovanda na place wana yango na babengaka yango loyembo ya David oyo David ye moko ayembaki. Na mokanda na biso ya Pistom totalaki ete esengo na ba oyo akotambolaka na aliment. Donc aliment eza lokola droite. Ba oyo bakotambolaka kati na mobeko ya Yawe. Esengo na ba oyo bakobilaka litatoli na Yawe. Bango bakolukaka ye na motema mobimba. Ndenge moko na biso. Bible lobi ete esengo ezali na moto oyo akotambolaka na katikati na Nzambe. Biso moko totala kaka. Lelo nde tozokende batata na bamama likambo nde tobalenga nde tozokendela yango. Est-ce que tozotambola oyo tata Nzambe azotinda biso? To tozosala oyo papa Simoki Mbango azotinda biso? Soki tosali keba te na likambo oyo ekomema biso musika na eloko moko ya mokie yo moko koloba kaka ete nga mutu mpenza nasalaki na ngai kasi etikali kaka mpona kokisa 10 nazongi nsima tokende liboso na mokanda ya David kuna toyebi ete koyeba ezali mbala ya kosambela mbala mibale. Papa Simoki Mbango alobi ete mama ozobela oza na pasi yembaka yango yo moko tozomona kino likambo zala motango ozoyemba ozobela Papa Simoki Mbango ozomona kaka na loyembo wana pe sozali ozoyemba oza na dimension yo moko mwa katikati na mosala ozosala mosala olobi tango ozosala mosala ozoyemba okozala na force mosusu ya ndenge mosusu pamba te Nzambe deja azali katikati na yo yango wana batata na bamama to néglige likambo oyo te po to néglige likambo ya tata Nzambe te pamba te likambo oyo ezali ya biso te ezali nde ya tata Molimo Mosantu apesi biso tosala yango pamba te tobotela yango mbuma tolatisa yango tobimisa yango kitoko mpo mokolo suki ekoka kopesa biso mpe tokoka kozula yango lifuti. Na ntango ya kala tolobaka ete ngai ntango nazalaki na ntango ya Noa me ntango mosusu ngai nalingaki nakota. Kasi lelo oyo Papa Simoki Mbango ntango mosusu abanda koloba travers Noa me lelo azoloba ye moko en personne
eloko nini ezangi biso bana na ye toyoka oyo azoloba oyo azolakisa biso likambo oyo ekosalama na oyo esalemaki na oyo ekosalama kasi ozolakisa biso deja keno bana na nga bomibongwisa ntango tozalaki na 2000 bato ebele na 2000 bato ebele ntango kaka tozokota 2000 bayela baeglise baye kosambela mpona ni mokolo yokalisi mokolo wana yoke kaka lelo osali tubela olobi tata nzambe limbisanga na mabele so na sai kokasi kaka mokolo wana yo kokota kaka na mokolo wana oyo oyaki kaka mpona ni tokumi na 2000 te papa pamba te chaque jour osalaka masumu chaque jour osalaka mabe chaque jour osalaka makambo oyo kosepelisaka nzambe te mpo tata nzambe ayokela oma okota na mokolo yango tika mabe osala malamu pamba te mokanda ya tata nzambe elobi ete soki osalaka malamu continue kaka na kosala malamu soki osalaka mabe luka obongwana obanda kosala makambo ya malamu pamba te mokolo asuka tokoka kozula ngo lobiko botala papa Diangenda na 1952 papa Simo Kimbangu ayebisi mwana na ye te mwana ngai Diangenda ozali na voyage okosala kasi voyage wana okosala wana okosala accident otako mosusu okobika te papa alobaka likambo yango na 1952 mais papa Diangenda akosala accident na 1958 6 ans après papa Diangenda aye kosala accident kasi soki ozalaki ngai na yo papa na alobi ete mwana na ngai soki okei na nzela wana bamiyibi bazana bakoyiba yo ata yo kuta okokende te okokima pena nzela na kuta kasi okoniatango lisusu po ebike nzela bamiyibi bazalaka wana kasi tala papa Diangenda akendaki pamba te alobi ke oyo elingi yo tata na ngai esalema yango papa Diangenda akendaki pamba te azalaki mwana botosi eleki mbeka na kotumba biso tozala bana na botosi pamba te tozali bana na botosi tata Simo Kimbangu akoyokela biso mawa tata Simo Kimbangu tata nzambe aliaka esengo tata nzambe alingaka mwana oyo atosaka papa Simo Kimbangu azalaki mwana mokie kasi ntango azalaki kosolola bambuta ya quartier bavandaki bazosolola bavandi na se ya moto bazoloba makambo na bango papa azoloba kuna kasi ntango babuta bakumisaki papa Simo Kimbangu Simo Kimbangu en tout cas félicitations ya mwana na yo boti Simo Kimbangu en tout cas za mwana famba mwana botosi kasi papa Simo Kimbangu ntango azalaki mpasa na ete ayebisi papa Simo Kimbangu papa yo nano boti te nga nazali mwana na yo te mpo nga si deja nabotamaki avant yo ozala likambo wana esali papa kuyela pasi mais kasi papa kuyela lokwa ye moko ayebi likambo wana andimelaki mpe kaka mwana na ye mpona ni bambute bakumisaki mwana wana na ezaleli na ye na makambo na ye na nyonso oyo aza komona yango bambute bakumisaki mwana wana mpe bakumisaki papa Simo Kimbangu na mokanda na biso ya isam toleki tata nzambe alakaka na Abraham ete libota na ye kokende na mowumbu na mokili mosusu mowumbu wa 400 ans ntango elaka ekokaki bana ya Israele bakendaki na mokili bakotaka 70 personnes babimaka 600 000 ya bato batangaka bana to bamama to batata oyo bazalaka na moins de 20 ans te batangaka bobele oyo bazalaka na plus de 20 ans po pamba te bango nde bakokoka kobunda bitumba Moïse abimisaki bana ya Israele na Egypte ntango bakomaki penepene ya ngomba ya Sinai tata nzambe apesaki bango mibeko zomi batambola na yango pamba te nzambe azali bule esengeli bango mpe bazala bule ntango bakomaki penepene ya mboka elaka tata nzambe ayebisi na Moïse ete apona banongi 12 bakende kotala mokili elaka kuna na Kanana bakendaki kotala mokili kokende na kozonga na bango basalaki 40 jours aller retour ntango bazongi baye kopesa tata nzambe baye koyebisa na Moïse mpe na lingomba mobimba ete mokili touti kuna ezali kitoko eloko koluka kuna ezali te kasi likambo ya pasi tomoni kuna bato bazali kuna bazali milai minene bambinga baleki biso na makasi biso na miso na bango tozali lokola bamayoyo donc bango na miso na bango bazali lokola bamabangi likambo wana esalaki tata nzambe pasi tata nzambe alobi na bango ete lokola na masa onga nasaleli bino bondimeli ngai te moko te akokota na mboka elaka kasi kaka yoso na Caleb nde bakotaki pamba te bango nde bazalaki na kondima bana ya Israele bakotaki te 600 000 personnes ya bato batangaki kaka mibale bakotaki yoso na Caleb pamba te bango nde bato bazalaki na kondima bango nyonso wana batikalaki bazoto na bango ekufaki na esobe lelo oyo likambo etikali lisusu na bana ya Israele te ezali na biso bakimbangiste pamba te kimbangiste azali photocopie ya bana ya Israele batata na bamama totala kaka esika touti mpe esika tozokende touti musika lelo oyo tozoba na mibeko zomi lelo kimbangiste kuti mibeko tozala na biso kuna te na bolingo kuti n'en parlons même pas tata Simo Kimbangu azoteya biso ntango nyonso azolakisa biso ntango nyonso bibeko bolingo likambo wana ntango ndongo mpe ezalaki kaka boye okolela tokolela biso tokolela papa alobi ete na maloba ya papa ya 18 alobi ete bana na ngai
tozotambola juste ndenge lingi tata nzambe te tozotambola mingi na posa ya mokili tozotambola mingi na posa na biso moko oyo elingi tata nzambe tozosala yango lisusu te tokomi na distraction kasi oyebi ke alobi boye ntango ozotambola na nzela ozomona deja matiti ya koko pembeni yeba ete wenze ekomi pembeni totala na 2019 awa tokosala 400 ans ya ndeko na biso baafricain oyo bakenda boumbu na États-Unis papa alobi ete bana ya Israel basalaka 430 ans mais bakendaka bazalaka 400 ans na bango bakenda mpona kosala na boumbu mais 30 ans na bango ezalaka mpona préparation kasi biso tokokisi 30 ans biso deja préparation biso tobandaka déjà avant parce que na ntango wana tata nzambe abandaki koloba na bamoïse tata nzambe abandaki mais na 1921 papa Simon Kimbangu ye moko abimisi litomba na ye moko aye na nzoto azoloba ete akomi koteya biso papa Simon Kimbangu deja ye moko nzambe alati loposo na biso aye koteya biso akomi koyebisa biso akomi kolakisa biso makambo nyonso ndenge nini ekozalela kasi na mokolo yango batata na bamama soki olataka mabe soki otambolaka mabe soki obimaka mabe eske na mokolo wana po toyebi ngonga te toyebi ntango te toyebi jour te distraction ekobima biso na banzela ekobungisa biso elembo na biso distraction ekotinda biso na bisika oyo biso tozali te batata na bamama tozala bana bolingo tokanga papa Simon Kimbangu alobi eloko nasengi na bino bandimi ya mokili mobimba bokanga makaka na mabondeli bangonga bozala na yango bisika nyonso bozala nango soirée spirituelle babeko ya moi babeko ya butu eske ngana tokotaka babeko ngo ya moi eske ngana tosambela mabondela bangonga tosambela mabondela ngonga ndenge nini ponga mnaleti nanga pantalon nalala kitambala te na mutu ntango 12 ezokokana totala 12 ekokina kosambela te na obela papa Simon Kimbangu ndenge nini tala ba distraction peut-être na ntango wana likambo ngeke yo kosala makasi yo kanisi ozali boye na osala ndenge na obela jabe nanga ndenge popo molimo mosanto kokitaka papa ndenge na zakolo babiso mama balotaka kitambala parce que molimo mosanto kokitaka na kitambala soki molimo mosanto yebi ozali kitambala mutu tata nzambe kite osala katikati na bino kasi biso tozala yango te papa Simon Kimbangu alobi nzambe alingi biso mingi kotala mokili oyo likambo ezosalema bato mosusu bazoyeba nga mpena so nazaki nzambe nde balobaka misili na bomi mokili oyo kasi nzambe aza na mawa na biso azali na mawa so pamba te satana abeteli papa Simon Kimbangu tolo ete abi ete Simon Kimbangu yo so bete na bana na yo tolo menga na okende ngai moko te na kobema bana na oto okende na bango na lifelo yango lo mitango losi bazoteya biso na mabondela tongo na basoirée spirituelle na bakultu matinale bazoteya biso pamba te tozala bana ya tata Simon Kimbangu tokanga na tata Simon Kimbangu pamba te na mokonzi ya biso alobi ete okozala na banzambe mosusu liboso na ngai te yo sikoyo nzambe nini oyo osambelaka soki papa Simon Kimbangu ye wana azobelela ete bana nanga bokanga mwana ngai bozala na ngai pamba te ngai nazali petwa bino mpe bozala petwa bana nanga boye epai na ngai bandimi bozomona ndako tata boye tosala mosala ya papa Simon Kimbangu yala beta akobatela mabota na biso bana na première génération si na 4e génération pe akokitisa mabe na batata likolo na bana na génération okomona ba mabe na bango ekokitaka mais kasi kozosala likambo ya tata nzambe yebaka génération na yo bakoko na yo na bakokololo no bakozala bie bakozala na esengo makasi ti bakokende bakokoma bakosala bakokoma baroi bareine partout bango bazali pamba te bino déjà batata na bango na bamama bosila déjà koprépare vie ya bana na bino likambo ya tata Simon Kimbangu eza facile te likambo oyo ezali pasi lelo oyo kokobima na milia bato yebisi bato ete ngai nazali kimbongiste bato ya bamoni toza zoba or oleki bango na mayele yo oza na mayele ozali na bobangi bwa nzambe oyebi papa Simon Kimbangu azali nano oyebi mpesi nzambe azali oyebi mpesi molimo mosanto avandaka kasi biso moko ezali lokola moto aza na diama na liboko na ye me azwi diamango abwatongo kuna moto mosusu ayo kolokota ntango papa ndenge naza koloba na biso ete baplace na biso bato ebele bakobotola yango tolandaka maloba papa Simon Kimbangu kiangani tolandaka maloba oyo papa azolobaka chaque jour bino moko botalaka ndenge tobandenge tozokoma maloba nyonso ozokokisama na ntango papa ndenge ntango alobaki ete lelo nkamba oyo ekobanda kozalaka mikolo ebanda koyemba papa mais totala lelo na nkamba chaque jour papa bauta bisika ndenge na ndenge baoya tous les 4 ya nkamba yala bato mosusu bakoma na kama po koma ka pembeni na temple okoka bando suka kuna musika la première poste otelemika wala po espace ekozala te soki yo motozoki déjà opportunité ozala mwana papa Simon Kimbangu continue nango kangama na ye salela ye topesa nzambe na biso maboko tosala po lifuti na biso moko
ezali poto zo lifuti na biso moko ya ba famille na biso ya mabota na biso yo kasi ngala tozali lelo ngala osala na msala papa Simon Kimbangu te kasi tala misala na biso moko ya bonzoto nde tozo kimela yango moko tozo kende kosala ngo kasi mosala tata Nzambe toni kosala ngo te siko banani ba kosala tata Nzambe esika o banani ba kosala papa Simon Kimbangu osala na ye lelo toza biso nyoso awa banda to botama si lelo ceux qui toza lelo en vie eza grâce na biso te eza grâce à Nzambe po musutu abotami kaka lelo ba kufi yo moko tala kaka banda to bandaki 2018 si lelo to komi mukola lelo combien de personnes oyeba qui déjà ba kufi est-ce que ba on a ba kufi yo l'équipe bango na nini on équipe bango na eloko te on équipe bango na kitoko te on équipe bango na mbongo te kasi tata Nzambe azana bolingo na katikati na yo apesi yo pema apesi yo nyonso alobi na mwana na kende kosalela ye biso bite to na biso bisengo mokili to lobi ete oya tata Nzambe nyonso ezali pamba kasi to moite bisengo mokili nde yawe kofuta biso or to zo bikosa to mikosi mingi bana tata Simon Kimbangu kiangani mondimi to luka tata Nzambe to luka tata Simon Kimbangu mondimi toka mama na mabondeli mondimi to sala mosali ya papa Simon Kimbangu so to sala mosali ndenge ya solo ndenge moko atindeli mokola suka to kozula yango lobiko to lekina biso na mokanda na biso ya mibeto zone ok na matia na biso ya mokola lelo na mokanda mwa Yohana totanga ki mokanda totanga na mokanda na biso ya Yohana 1 Jean chapitre 4 verset 7 à 8 bazali baye ko ya nkolo Yesu bana ya Jebedai na mama Salome leki ya mama Maria oyo abotaka nkolo Yesu Yohana akomaka mikanda minei akomaka mikanda 5 ya liboso akomaka emoniseli ya Yohana tango azalaka na patresanga ya Patmos kuna na bolo ya mibale akomaki yango na Efeso Yohana liboso Yohana mibale Yohana misato na mokanda ya Yohana ezali na biteni minei kuna Yohana liboso ya mibale ya misato ya mine ya liboso akomaki epai ya bandeko na ye ete mpona koteya bandeko na ye bandima ete nkolo Yesu azali mwana na Nzambe mpe nkolo Yesu azali Mesiya soki bandimeli ye nde bakozwa lobiko alobi lisusu ete mpe aye koteya bandeko na ye nyonso ya Azia ete bandimela nkolo Yesu pamba te nkolo Yesu azali mwana na Nzambe na mikanda na ye nyonso akomaki mikanda minei ya liboso akomaki ete tosala na kondima kati na tata Nzambe mpe kati na mwana na ye nkolo Yesu Kristo tata Nzambe azali moi esengeli biso mpe tozala moi tata Nzambe azali petwa esengeli biso mpe tozala petwa tata Nzambe azali moto ya bolingo esengeli biso mpe tozala bana na bolingo na mokanda na biso kuna ya Yohana mpe totangi na 1 Jean 4 kuna balobi ete balingami tolingana moto moninga na ye po ete bolingo euti na Nzambe pe moto na moto oyo akolingaka asili kobotama na Nzambe pe akoyebaka Nzambe nde oyo akolingaka te ayebi Nzambe te po ete Nzambe ajali bolingo totali na mokanda na biso tata Nzambe ana mokanda na biso ya Jean tozote ya temi na biso ya mateya lelo tozala bana na bolingo soki tozali na bolingo na baninga okosala ye mabe te linga moninga na yo ndenge omilingaka papa Simon Kimbangu papa ndenge alobaki boye ete alobi ete ngai nakeli bino na imange na ngai pamba te tokomonaka ete bato ebele azobelela Nzambe alobi ete Nzambe ngai nalingi yo kasi moto oyo azali pembeni na ye alingi ye te or Bible lobi mutu wala zali mutu alokuta pamba te Nzambe alobi ete nakeli mutu na image na ngai ndenge yokoloba ete yo lingi Nzambe kaso lingi mutu wana te ozali mentireuse so totali na 1 Jean chapitre 4 na verset 19 au moins kuna boloba ete mutu wana zali mentireuse pokuna biso to lingana pamba te Nzambe si déjà lingaki biso avant que biso to botama lelo toza susu na bolingo te bakimbongiste. Est-ce que tozali na bolingo? Est-ce que tozali susu bana ya bolingo? Pona kalezaki na bolingo ezaki na 56 ya mwa teza katikati na biso lelo. Lelo oyo tata na mama ozala di réage lobi a di réage oyo ngana okena ngona église na ketia mabonda. Tandis que papa baza pembe no azana nzala. Yo boye ko pesa imbongo wana alia. Otongo yoko zombongo yoko tiango na mabonza eko sala eloko moko te. Po tata Nzambe alobaki na Jean, ce qui la bote tata Nzambe alobaki na Jean ete. Bino boye ko tala ngai.
kasi ngai nalali nzala bopesi ngai ya kolia te bopesi ngai eloko te kasi bato babi oyo tata nzambe biso toyeki kobonzela yo na libonza oyo tata oyo kobondela nga te pamba te nani wana alobaki moto oyo azalaki pembeni wana azalaki na nzala oyo beti tikela pesa tata nzambe moto aza pembeni azali na nzala yo boye kopesa ye eloko wana bible elobi yango wana te tolinga moninga na oyo olingi tozala bana na nzambe pamba te nzambe azali petwa esengeli biso mpe tozala petwa nzambe azali moto ya bolingo esengeli biso mpe tozala bata bolingo biso katikati ya kimbango tozalaka na bolingo tozalaka na biloko miso totambolaka na yango soki ozalaka na bolingo mibeko misala yebaka likolo eza deja ya kofunga mpo ozala deja na 50% ya kozala deja kimbongiste etikali kaka 50% oyo okobetela toloke yo okozala mwana ya papa Simon Kimbangu batata na bamama tozala na bolingo tolingana pamba so ozali katikati ya bolingo esika oyo ezali mokie kasi soki bolingo ezali katikati na biso moko tokomona ete nzambe aliaka bolingo nzambe aliaka esengo pamba te soki bolingo ezali katikati na biso baoyo nyonso bakoya na nsima bakozala mpe kaka na bolingo bakolanda kaka ndenge biso moko tozotambolela nzambe azali bolingo atindeli biso mwana na ye Yesu Kristo aya akufi mpo na biso atindeli biso papa Simon Kimbangu asali 30 ans de prison pour na yolo poso moyindo poto bikisama kasi biso tozala bolingo na ete tofingi papa Simon Kimbangu ayeli biso tiniso mwana ne papa Diangenda tofingi Diangenda ndoki magicien moyibi dimanche passé papa te biso awa atuka matia ne kote kinga makasi ezala bika na tia ya bolingo soki mama wana kenda koloba ete papa pasteur azobima na mama pasteur azaki moto ya bolingo mais peut-être andaki koloba maloba wana te tala esika masongi masengeli ya mabe memaki mutu memi mama pasteur tina kufa kasi tata nzambe apesi yo mosala yo kende kosala okoki lisusu te fala continue kosala yango pamba te okasi kende lokola yo bomisi mutu lokola yo osali mabe lokola yo okoseli mutu masengeli ya mabe tala esika ekomaki mutu akufi mpona masengeli nyonso wana ezali kozanga bolingo kasi soki tozali na bolingo tozali bana ya bolingo tokangami na bolingo totelemi na bolingo tokomona oyo tata Simon Kimbangu akosalela biso tata Simon Kimbangu abomba te alobi yango vis-à-vis ke makambo na bino mosusu ekotambolaka malamu te ezali epai na ngai tata Simon Kimbangu nde mutu nakokangaka yango tosengela papa ya poste atiela biso nzembo na biso wana mpo lokwa toyebi yango te ezali nzembo ya sika biso nyonso toyoka moto na moto ayoka oyo aye réponse na ye na oyo yazosenga na oyo yazosala oyo papa Simon Kimbangu réponse eza na kati ya nzembo wana tokolanda ngo malamu na bandako bino moko toyo biso nyonso toza moko na moko ayoki bakambo ezolobama awa batata na bamama biso tozobongisa makambo na ndenge na biso kasi tata Simon Kimbangu azobongisa makambo na ndenge na ye so nalandi nzembo oyo na nyonso nga moko namoni kuna liboso na ndenge ezokende boye nga moko nalobaki ke aotika kaka nyonso papa Simon Kimbangu asala oyo alingi pamba te na o ngana bongisa kitango sito ko kutana ngana bino na bongisi te pona ndima teke ngana bozi na umela awa poza kilika moko na ye na bimimba mona leki kasi tata Simon Kimbangu lokolo bakete makambo na biso zana maboko na nyonso mangana ko sala nini yozo sala likamu na gauche ya tindi okuna na droite Kimbangu papa Simon Kimbangu biso tozali bana na ye o awute kila biso na lola poza Kimbangu poza moponda mie so za moponda mitoro za Kimbangu tete poza la Kimbangu te poza la moponda po ba ko tuka yo na ndenge moko na ba mile sika no sovandi ba ko tuko so bebi ko za mona papa Simon Kimbangu ba ko lo baloni kamu moko pende suki sio motema kasi lo bite tika na maîtriser pona pete yo sanzebe na ngai soniti poza la moponda mo ke na ba mile muso tangu musunga na tala bande ko ba ninga na ngaba sine basala maka musunga ba gali kamona ko ko sala motena ba ngamo na zonga saka matondo ba merci papa ndenge okotanga na ngomba Kimbangu ndenge na benga na Kimbangiste tozala fier Kimbangu poza la fier poyo salina nzambe na yo oyo outeki na eli kola kitino na se poza na mwana papa Simon Kimbangu na lelo mokilo ndenge zokomela na ba distraction ezokoma lelo tokoza la katikati esika ote mais oza ka Kimbangiste ozomona bana papa Simon Kimbangu ezala pasi ezala moi tena kishasa vipasi kazotala ka bana msu batiki misala na bango ba matina mboka ya nkamba baki osala misala papa Simon Kimbangu bino zo kaseka likambo oyo eza église Kimbangiste eza lisanga te eza église Kimbangiste de babengo déjà église Kimbangiste tozotala ba groupe besika biso ba 2 personnes ba 3 personnes mozoka bazo sepela
Kwa mate bali ke nzamba za katikati ko pala kisoki pour place bozali moko bi balenga na kozala troisième personne. Batatala ba mama. Tozala kaka na kondima. Tozala bana na bolingo. Kwa mate nzamba yaka bolingo. So tozali bana na bolingo. Katikati na São Paulo awa. Biso mo to ngona ndenge musala oyo kokende liboso. To si na biso to tema to bolingo. Prions. Notre Père qui es au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, et ta volonté soit faite sur la terre. Donne-nous aujourd'hui notre pain de séjour. Pardonne-nous notre offense, comme nous pardonnons ainsi à ceux qui nous offensent. Mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient la règne, la puissance et la gloire, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Zimbangiza medolu toma zolana toma wizana zimba de toi zimbangize medolu toma indula efumu Yesu watu vala sadisi musonga temo wa musi afilika etwa oso tuzolana zipangiza medolu toma indula mfumu Yesu watu vana sadisi musonga temo wa musi afilika yetwa oso tuzolana zolana fumu Yesu wenu mwena o zolana tuzolana silwa fumu Yesu se ulungana zolana tuzolana silwa fumu Yesu wenu mwena o le 25-11 mois 2018. Prédication de l'homme d'Ate Biso, Zali Mama Aziza. Atange Biso, Mikanda Misat. Mikanda Biso, Atange na Psaume 119, versets 1 à 3. Aleki Namibe Kozomi, Exode, verset 21 à 17. Matthieu Nabiso Alelo, Azouyamona 1 Jean, chapitre 7, chapitre 4, verset 7 à 8. Référence Azouyamo na 16. Kaka Église Kimbangis, Ezali Lisangati Yasoro, Ezali Église Monemi, Ezali Elikia et Nabiso, Yaba vie spirituelle Nabiso. Tozotala nditi na Canada, biso toza ebele. Mais si vous avez animation, on a défilé dans les cinq bazanango, l'équipe est na quantité à battre. Tout l'année bien à mater. Papa lobby et si quand me bien qu'ezate marabotambola malungate. Donc, dès que tu tambola rabototika babesika to uta biso nyonso, to tambola kana nyonso, to zotambola na liwa na musala yata. To kansaka Yerusalem. Papa te tam tozotya bilembo na biso na Yerusalem esika nde Nzambe akoki kolimbisa biso. Pamba te papa abandelaka mingi bowumbu na biso esi mama ki sona kosante mama ki papita se akote na biso soki mama ki aussi abulela biso mais po biso tolonga to bomba mibeko mais soki to bombi mibeko te wana siko bombo na biso eke ya libela na libela watatona ba mama ndenge to yaka ko l'exaltante to yaka penza ko zokisa matoni na ko bakisa bilembo na biso so totali soki totali bien avant to kansa to raisonner na oyo eza 4e génération. Balobi oyo eza 4e génération. Loko eza 4e génération parce que bangi salangai c'est que malabango eza photo to sa yango.
soki totosi te ekosalamela biso ndenge baninga esalamela bango kozala kibangisi eza ngambo oye oza na ngambo nde toloba oye te oza na ngambo malamu fo toya tosala misala ta mosu nzambe akolimbisa biso na misala na bavolote